Congo bomengwa Congo atato biso to longwe to leki kozala kaka ndenge ezala ndenge nzamba chela. Problème ezaka ke na Congo tozana posa kolia kozanga kopikola te. Tozana besoin kaka mutu motema munene ata otanga te. Soki batyo na place nyonso bato bakosepela ki motema malamu ezosala. Te ba passer ba kimisa te église te. Ezande ke bozo kutana be escroc. Bandi mimi banikaka ba passer aloyenge o atelemi présence ondire musicien. Or kala yesu tan bayi okangai bayi baka ite bandoka ntoka ba porte ngeso bazandenge moko batuna kutu bango yesu na kati na bino wapi ye yesu. Comment aumela ba mona ndenga terre me ba confondaka ye. Pona biso na fe. Mosala nzambe to boite zala propre to zana humilité. Rola mosala nzambe faut za lokola lipapa. Eza phénomène moko eza normal ce qui passe ça makasi. Tala. Ko boya ke loko e monanité ce qui difficulté ye. Omoni passe ce qui est koti tu comme a permis. Bana bato ça que tinda tata ce qui fufu eza complet tongo ti poka bazaka bien. Ce qui ndako koti manka ba mokate même mwana na yimo ko tinde 3 fois ke moko abo idée. Pour koti opinion makana. Eza te que ce qui mwana bota bimena libumu no so ko laisser mabe azaka bindima ndima. Te. Ndako tata ko kolesa bana bien te atika ko pesa bango bikila makasi sinon te bobela kwa choko na sala ya respect to comme na l'air oyo nazo pesa conseil condition ya vie etengami soki yo toka chance ko zo lipa na pete ngai ye batu misusu te nazo bano vérité ko jijaka batu ne senga ko jijete masumu mingi komeli biso to yebi ke za mabe mais condition tininga na sala kaka bongo na kimela wapi. Afrique, bonne Europe, bonne Amérique, bonne Océanie, partout besoin dans le monde, Bisonye Sotolanda, Congo Wisdom TV. Balobi Yassika Eye. Vous s'abonnez massivement pour vous rater le côté. Congo Wisdom TV, Moupepa Sika, Congo Wisdom TV, ah, bagag, ba film, et formation sur Mboka, Tolanda, Congo Wisdom TV, siècle. C'est pas pareil. Bonjour, bonsoir chers internautes, vous qui nous suivez partout dans le monde, na Katia Congo Wisdom TV, ya boss nangai balobi Stéphane Masanga, donc balobi makamo ezake ko kango te boka vertige jusqu'à bozali, balobi na Congo Wisdom, bazoka vertige, boko kwa ya to boko kufa, et vous avez mal la tête, tension kaka ndete ko boma bino na tension, et kaka ndenge boloba ki chers internautes, ko tambola na lukela bino mutu o bino bolukaka, o botolo ba mutu to lukaka, yeyo Pasteur John aïe, donc tu connais le Pasteur John tango pour nous réaliser un mois passé mais quand même le là a accepté rendez-vous na biso pour tout mon aïe et puis on a mon niveau dimba depuis quelque part bonjour de la part de mon boss Stéphane Masanga Prince Ngelezo le suprême de moi donc bon anniversaire à toi une année depuis ça se fait toujours BBM balobi le grand caméraman fongolé la biso caméra pour tout mon Pasteur John ensemble na ba cher internaute téléspectateurs, il y a Congo Wisdom. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma soeur. Bonne santé. Tu es quitté au base, kuna basimba raté ma grâce. Pasteur John a vu kuna basimba raté base. Pasteur John a vu que tola la teba to poto ko benga na Congo Wisdom. Faut tout le monde ka Pasteur John na Congo Wisdom. Tout le monde on a vu que nga le fona kanga Pasteur John marié, père des enfants, na habité pour ba internet ba. Tu n'as déjà occupé na zala nango déjà yebika ka moni. Que les caliboso batu et zaralia moyo yebikarne na lo faut zarana moi il était msobomba ba normale kokoya batu bakansaka soko yebana mbebe kokomela ote okuta na mbeba mususu tant yo justifier pour luka raison ba bini amutu mabe lokola yebana fallait pas ça la bongo l'intention on comprendre on moni pourquoi maka mususu pas batu mususu simba pas batu ba yebana komela bango ngam or ba ça peut batu bazana makila donc ndengo zana tantina zoko so conseil ndengo mena miso batu le kana télé boy likamuso fo sala ngo fo contrôler yo ko sala ngo lokwa batu nyonso ore pana bango lokwa ba lekana telete esimbi mais yo soko justifier na nenge tali kam na moni krete tala ote to yebaika lokwa lekana te falo sala kaka bongo ndo moni ngo fo sala attention donc oyebana eza lokwa mafuta ko pakola tant ba mafuta ko pakola so tikali muke ba pakola suna makolote etikala ba minga ya elongi etikala ngina makolo ba yinani ba kola linde manka ba pesi privilège ne longi pa ba finika kaye te
donc elamba ta na bombi na nzoto na moye botimbela ezate yango moi sur commune na moi visibilité ba tata 5 personnes 6 personnes ba ko choma laisse na ko benga contrôler ma solo même ke ba kanda na yo to na réseau doser na miso ba o bango ba ko lobe ko selo ko to ko répondre ndoko mimanga ngambo donc yango moni moi c'est en tout cas base vraiment en tout cas parce que j'aime beaucoup no loba ngapela ka fan no loba donc ça ça ba fan contact ngam taliboso pasteur donne vocation les akanini to ebite rozana église pasteur kaka nzela to lala ka to lamki boy pasteur jolité ya pété pasteur ya église azana place moko kangara bato bana quartier wana na baba ko kitraje ko ya pana yi mais pasteur Angela azana mission ko bongisa bato to ebele motema tala kolo mokili tango yaka asesa église wa atiana babwatu ba wapi partout mais le mokili mbeto ndima ye yesu yango moni to la pété basta l'église na fungoli te mais na ma grâce nzamba tie na ma bino ka bato bondi makandi makama kemeso marché pona ko bongo se bato mitema ezate ko kanga ba verset belé po se bato pomona ko kanga bible kala te tera bato makambo eza na nzela puis expliquer mutu makambo eza rapide ndako nzale za makasi bang bakota na butu balala biloko na bango eza na bepise belé te wana biloko kolamba na moi po bangisa ba paya ki bato voisin que tin ngapeta on a niki ko ta bepise ko la bino ku te pile ya bino mais erto komi poko eza l'air ko résoudre kama problème bana balala no ki ezaka mingi mafute bala na mungo ezo ka bana bala ku te mwa ko nimba mo batimbela mais période eza période ko tsheba tu bangambo belé te impliqué égal idée ko tsa mutu na raccourci ko banzambe ke linga nzambe zala courage ko ta na kwata paye yindi partout tsa mutu zane konzo ko ya eya botere bato ba promesse ko nzambe alaksinga yoko bonga mazoke na ba compagnie bazoka ita ko bongela ndenge nini faut ba chez moi expliquer bato n'était sans comprendre donc on y place on a zo personne conseil que to la pete base tous les moutons na mukiliza la challenger tous les catégories de misaka chez moi donc comment ni maloko la musele que te atanga te mazana qui palbita ko charge bana na sinote héroïne de na ban tala banda mukile sele madame na Eva qui fourmi ka ko to nya ma papa bakufi comment il le bazala kaka me baba mrape bango sur nzete mais tant on vous le bête rabiso tata matanga to dinda parce que bango baleka mike bakufa tendenge nini matero dire beni basaka na sama belo so kimbu le bête tête seli déjà to zo pola babimaka sain sauf et ça ba sagesse ya pete pour comprendre que ce qui nyama mukelo kwa fourmi akoki ko vivre na muki bongo yo nanga difficulté ko ya et ya ka pepe sa biso faute et ya ka pete ya biso soko zi comme maele ba comme ça on mulonga mfutema est-ce que mfutema tu es ça blocage combien de bato basambela ka te ti le ba koksi ba kompi ba koko ba onu blocage akanga bango banda bunisa bango mutale kapso makasa kokaka tendenge faut ba challenge soko za bibanga bango longa terra avant donc manga mikolo ko banga baninga pona farisa kitoko te na makolo tanto ba bibale te biso tena bakupa midinde bafingi biso bafute nzono makolo to sa bajogo evodi yombo soka makambo yo evodi yombo na so concentré na makambo mais parce que ba olo ba passer ne so balie ba passer ne so balie mais bozo wanga na ba TV ke biso balie ki te même so ba to moni passer de ne segna te valu a to lié biso ne so ba passer ne so to lia c'est que passer donne pas lia chaque internet ça ba passer ko lia na bango soki ba lia oui ba ça ba to ba ko lia so ba pesi bo boya te mais il faut ça la attention moni ko résoudre likambo eza ko lia to ko zanga te Congo bomengo Congo atato biso to longwe to leki ko zala kaka ndenge zala ndenge nzamba chela problème eza kaka na Congo to zana posa ya ko lia ko zanga ko pikola te to zana beso kaka muto motema munene ata otanga te soki batio na place nyonso bato ba sepela ki motema malamu ezo sala problème na zipsa yo moni na mukili mobimba bato batanga baleka ebele talaka RDC depuis français bande na 1960 ti lelo ba gromo na ba gromo comment population zaka na manka faut yeba est-ce que ba kota ba mutu ba mabe bité mutu moko ko za malamu nyoso batkali ba mabe même kambe marché ezati donc to pesa confiance na kolo mukino na pression nga tout ça ko vivre na Congo et ko zala na zawa pour na vivre na Congo mais ko vivre na ke na joli pa ko liana ba copine nga simba faut nzamba intervenir donc na vivre na Congo lo kwa mo pa ya mezambo kananga na reconnaître ka RDC ka na carte électeur o etikali nga nanga o moni ndena kana ka mama na challenger nga ba konzina boya ka bango te pour toute autorité tabia uti na nzambe mais soko moni clarté na makambo zo mono pesa ka miso tela pour l'exalaire pour que kufa pa mananzala non ndelo ko bomi biso ba congolais to na pays moko awa kwata exactement nous yo moko zo charge na yo donc yo moko bimisa yo lukela yo bomba yo profit na yo n'était sans comprendre et lo ko ne zangi ba ya yebele batu mingi ba ya mukili ora ba kota na sija likambo yela te so umela persévérer akata comment na système ya kokota na makamba batu comment mutuloko langa na zana mwasi na bana na fanda na engagement ko telera gouvernement comme si
gouvernement to sauvenga on a ndeko pe kunate tantôt petit makamie sur bonga ta mi ba tata ba futi $800,000 tantôt copie na ngeso ba na gouvernement te tantôt na benga mana za la commerçant commerce na nga pa simba fona ke voyage jamais est-ce que gouvernement futa nga na nzela me pona mataki ba ligne le foyer ba parce que makamu su fo zonga ka to sa biso tu ba partir pays même tout na coin na ye yango moni na zo ko biso loko moko ba tu ebele ba komisi makamba mukili kaka po ba boy ko comprendre vérité ndenge zo mema bango ba kende na zo ba no clair et puis batu mingi ba chefi na ba chefi ba ninga kaka na exer ko pesa batu faute na makambo akutana ngo ye ba te expliquer o te mezo bambela e faute or ko zanga nanga tantôt ça makambo na kutana ngo to na pesa mutu confiance escrokanga loko bo mona kendeki na mbongo na songi piaka o asisi mbongo na ambiance est-ce que ambiance ngo na sina bete no masolo te bokeba yango moni batu mingi bokeba kana vina bango bokota tatu monye ne chèque tant que kolomo ki la tiki ye zala biso to linga poto pesa mutu qualification to pone ali kana nzela kitoko o akenda kana nzela transport ndeto za rasiki ko koma avant bata makolo tchaka bango kali comme ça ko lemba pas tout à tourner or nzela makolo mingi za na raccourci soko bimboka malamu soko zo comprendre en tout cas cher internaute parce que on a bien moko na biso donc à éclaircir yo il faut comprendre que à éclaircir yo parce que c'est un phénomène le lot comme mona ba jeune fille à jeune fille nanda quoi ça soi-disant jeune fille mais libano komona ye azo moi butuni moko ba dépenser rapport na ye moi le roni mo ba dépenser rapport mais pendant que ça na papa moi qui ne reçoit moko pas sa jeune garçon moko boy pour na yo na habiter phénomène wana et lobela koni bon eza phénomène moko eza normal ce qui passe ça makasi tala ko boya ke loko e monanité ce qui difficulté ye omoni pasi soki ekoti tu ekomaka permis bana batosaka etinda tata soki fufu eza complet ntongo ti mpoka bazalaka bien soki ndako ekoti manka ya bamoka te meme mwana na yo moko otinde 3 fois ke moko aboyi de mpo ekoti so pignon makana eza teke soki mwana obota bima na libumu no soki ozolesa mabe azalaka bindimandima te ndako tata akoka kolesa bana bien te atika kopesa bango bikila makasi sino te bakobela kwa shoko na sala ya respect tokomi na lere oyo nazopesa conseil condition ya vie etengami soki yo zwaka chance kozwa lipa na pete ngai ye batu misusu te nazo bano vérité ko jijaka batu ne senga ko jijete masumu mingi komeli biso toyebi ke eza mabe mais condition tini ngana sala kaka bongo na kimela wapi fi wana kola bobota za na souci kasi sa classe sa mobala malonga abala ye mobala malonga eza ka millionnaire te mobala malonga eza mobala moteme sepelisi yo bolingana mais au mona condition ko kola na ndaku déjà za na âge oyo ye moko na komi na façon ya kolukali pate mais pas na bango balembi ye bako bengana te ke longo après ça pas na bango akola mais côté fufa komi ko rupame est-ce que chaque jour azwaka bebi ke za mwana mwasi jeune fille asalaka te akomi na niveau boyete mais na ndako déjà fufa bando ko mamanka siko alala kanzala pona bobota ko to sanda kuna kola ne sengo risque botera bien ne biloko nso ke pa tata mwasi bien likolo o azolinga kanisa simba te besoin primaire ko fifa na mutuka libumu tonda soki mutu azaka libumu kotonda bagafe etikali kosango na ndenge calcul mais soki libumu ezaka manka kosala nyonso na dega kondima bofinga boloba mais asala pas défendre ye pour comprendre schéma botere na ndenge ya makanicité botere batu masolo ndoto te kalalaki alokoti mbetu na projet sima bapanzi mbetu te tera mutu action kokutana ngo na viti liwa vie eza le haut et le bas elle moko ndongo monia okoza pe na elle moko pe fungwa mio okama elle moko pe basculer okoza mbongo babenga ko likoko tobi ko batela mbongo melika musa ekomele o double makanisi na yo o mitiki ndoko ba escroquer yo okobeta batu te ba tiki escroquer nga po depuis ba yo kala ba bike mutali kokoto ye siko ba escroquer ndenge nini tantôt makama bien so lingaka te mena kindumba ba na point faible tantôt kindumba bien so lingaka te mais côté commerce ba escroquer yo tantôt na nyoso lingaka te mena likambo ko so kendo sala ba koso ke diamant yango ndoko lula ko bonga vent o pesa mbongo mukenzo ka ba escroquer na so ba ndo ba périmètre carré ya vie ngana kotikala jamais kozala champion komonaka faute ya mutu azwa te talinga te po ekomama na bible te ke soko za pia kokotili felo avant concours yango tokosala yani mikolo baya avant bana mike faki bazela ti ba mikolo bakufa bango ba remplacer mais loso ke na cimetière bana mike batondi ebe lesko mikolo batikali ndenge nini vice versa salemi wapi yango moni vi tambola ne kingi kokisa ba séjour afi nzamba cheli yo kolula bomengo te lula nde kopi na musala soko luli musala okomona bonheur na lobi soko luli bomengo mona komemona risque kolula ka coupe te ça le kana championnat nazo bana makama mike facilité eza bien mais bomisaka vent batu ba kemba na pasi soka retenir azui atamba toujours ne kengi talaka eloko muta ya eloko kolombongo
alingaka même na tongo fufu babwaka na fulu te argetaka makasi pourquoi bolambaki moke te ou bien na souci babukabuka bazongisa na mai ya mwa ekouvrir mais tala biso babénéficiaire toyebaka place mbonge euti te nde tosala totondi fufu mai tobatela obikaki lobi tata akozwa nde bariske kola na mentalité kotimbelaki epeye komi na kaka kobonge komi riske nzambe ata tini mapamboli fo ozala mpe na courage ya kokende kolukela yo moko lipa ata olekami na litio eza kola formation biloko nini ebela sa bapepula soki olambi na makoni fo ndimaka milinga tant ke oboyi milinga tuto na misu fufu kobela noki te bato ya kisasa lelo na bajeune garçon bajeune fille tokomi na pose ya kobonga sa toleka na vie ya kobongela ndenge esenga okoyebisa moto ke kopo nga oyo te ntango nyonso olekaleka na mo ozosonga azofinga otala mokisengi ye bandika moyo ya makasi azota aotambola oyo na kotambolaka wana nde ekole ya formation okende obetaka motu mpo na koluka lipa eza koka na match mpo tia bima ba orge ebele excès ba orge bato nini bakotyola basipate babanini location ba orge aza fouter mais ntango kotia bi na suka kaka bato bafingaki moto ba orge bakokende na sango na otina ndako jo atiaki biso bi abimaki liboso ba orge ebele me na suka atie bi mpo moto to namta atie biso bi kasi jo wana ti oyo aza kotia ba orge ebele kasi na vie nani abongi kasi yaya wana ti fille wana oza ko bima na moi bosekaka ye wana zaki kopera yenga yenda komi patron tant bato bakoyoka me bapeso ida kisi eza to mwana ndenga bandaka kala schéma vifoleka na parcours pasteur John Afzio schéma vifoleka na parcours na ebiso Julia Milolo donc vifoleka na parcours donc voilà mais pasteur John yoza église te na ebite ba dimba nino rataka makasi na rataka te yange ko rataka te ba kiti ya fête soki ba che nombre d'invitation nombre ba oya yaka te afa ba céder kiti ne faut ba mona penda RL eleki on comprend ngo bien pasteur Jota on nda bomanga pardon basi ba komi obala mibali na poto mona mobala mwasi moko batiki mobali na poto aye ko bala na yeka mobali na Kishasa awa surtout les artistes comédiens ba jeune garçon qui chasse tam sur Facebook balingani alongwe kuna ayeko bala moi est-ce c'est permis même na kata Bible mobile ayeko bala moi si je sais pas ce que c'est solo pour na monique mobile ayeko bala moi c'est ça déjà permis bandakala moi c'est ayeko bala mbali et arriver na so bolingweli ki makasa lingi ndesko faut ndiminongo pasteur ezan permis ko tiaka kaka na makambo eza yango te ko tala ka fufa mwindu te so zana nzaza na pose ko tan libumu pesa solution c'est ça so ko mo pona fufa pembe to mwindu ko zana nde te tala ka kina tonda moni problème ezaka wana eza ba makambo yo esalemi omoni na ozelo moko boyi soko moni mutu atiki aye kolikelo mususu ife kota zezo simba te omoni mabala to bimisa mabala na kombo pe bima pete kotambola na mwasi na mobali ko umela ndako ezatike bolingani malamu mususu ndengo kanisa ke na libanda tango kocho kuti bongo te ya na basi mususu bakota mabala mwana mobali na mbongo libanda bangi saka pe na ndako za na kimia bapesa ke respect na ba voisin mais na kati ndako santa ki mobali aza ngate maka mobali alobaka na titi ta mwana koza mobali te mais na musala kataka makamba minene mais na ndako biko bomba mwasi te ya na mobali mususu zoba tina to mone bolola zo mbonga pasi mais kote ko gérer mwasi malamu basi mingi balukaka mibala lokumu te ba mbongo te alukaka mobali azo tia kimia azo respecter azo pese valeur ndelo kezangi biso au moins na mukili pimelanga mbongo mais yebisa nga maloba malamu na ko compter na motema tili wake muto alingaka nga ki opira nga mbongo loba nga biloba loba na ko zambongo pona pire mais kambo zo banangele ki fimbo na pa tina zo kene motema zo solo kwa bideto etoboka mai retonde zo si la kombele bandeko na biso na famille kabelo bambongo mokomisa ennemi tango bongo kabila ka ete ya komaka na pesa ka tango zalaka tango ndo kende tala yo okosangana basino na bana ozo pesa etiki ya litio ozo tina tanto mwana suka kende pesa ye alors ya kotala bolala na mbetu bokemba yo zokima moyo alali na kolamuka sima zelae yo kolonga to fana na yo zo fansa na verano ndire mopaya nazo bano bebela bandeko bachola bandeko na bango pona avance vie ntoko baganyaka te yango moninga no bakalanda baninga na cop chola mana bango meboke na l'aise à l'aise lelo lobité un jour njamba kosala biso so to botama pa ba mama to kimambala moko te to yekola konguluma to tambola to kweya na sako lela mais ozokenga courage tant to tambola bien bakomo ko so wapi li patake saka na enta mama kangiso abeti mutatinda tambola nani yo comment na komo tamba na ke no saka no ko beta nga sako komo kimambangu mingi ko exagérer peut-être vifo e ba schéma Vive ma schéma là, je profite mieux pour du bonjour na Evodi Yombo, Evodi Yombo de la part de mon boss Stéphane Masanga, dans Pesi Yombo tebele sikoza Gloria Manienge, bambo tebele sikozali Alice Batatu, ma copine privée, Pasteur John, tomoni lelo
bato ebele bakomi kolobaki bapasteur bakoma koescroke biso koya na mwasi no na église mais akomi ya pasteur afazonga ndaku pasteur ye moko abongisi ye donc akomisi ye bord na ye pendant que azala femme mariée na kati ya ndako bato phénomène na bapasteur quand même bokimisa biso baéglise bomona te bapasteur bakimisa te église te eza ndeke bozokutana baescro bandimi mingi baningaka bapasteur aloyenge oyo atelemi présence ondire musicien or kala yesu ntango baki kokanga ye bayebaka ye te bandoka nsoka bapotre nyonso baza ndenge moko batuna kutu bango yesu na kati na bino wapi ye yesu koma awumela bamona ndenge aterme bakonfondaka ye mpona biso na vrai mosala nzambe toboyi te ezala propre nte ozala na humilité role ya mosala nzambe fo ezala lokola lipapa lipapa apesaka motu baprojet apiaka na pasi ya kokuta na wese motu akala tututu lipapa soki ozwi mbongo olinga so lipapa te okeno mpona sapatu kota yebaki totie na makolo or sapatu alingi oyo na profit mpo oza na mbongo so okomi piaka sapatu ya kolingo te kezongisanga mpe ozozokanga keluka masi wana mpasi nani soki omoni lipapa alandi lokolo ntina bafeti bisika lokumu seke lokolo eza na pota mwalata sandale to sapatu eza te ngana kotika kotambola na mutu azomema bible sokosa bato na prière mais mutu asaka mabe wana combien de bafrère na église bazosentaka basere bazota na église combien de bapasteur babotoli basia bato ndenge olobaki wana combien de bapasteur bazotelema bazoprésente mwasi na miso bato me na pembeni basi nyonso église ya ye pourquoi baerreur aboye ozokata somo te fraudeur afete mpona bakita lokumu te bakotuna invitation akendaka kote bazobina mingi akomi lokola famille ya mwasi famille ya mobali yungana maboka na bisenga senga abandaka na koka primisi de père ti alango yake mpe sanke fete ezalaki kito moto abengisaki ye aza te yebi shema vite biyaya